Ce que tu as dérangé dans le ciment, il y a un répété, tu as dérangé. Et puis si tu as dit, si vous avez posté à travail, tu as dit banda, tu as dit ça. Comment ils ont parce que chef Pico na groupe na biso List Boy Foundation. Mais ils ont dit chef Lemso Ali a quitté. Vous êtes sur Top Media TV. Bien, nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, précisément dans la commune de Matete. Et pas yoapi, tu peux faire moko, ou ba comédien en fait, ba faire moko ya bango, on a comme artiste Pico, ou azala qui évolué au sein du groupe List Boy Foundation, il y a président la DSOB, à hauteur de Tikabiso Lobby, et Bembe Bache Djana Morgue, et Awa Tukitaki, na parcelle familiale, hein, na le pas mon bango, il y a famille pour que parce matanga ezali parce bati matanga awa na Matete na quartier Mutoto numéro 27 donc na fait na Matete ça ba quartier mais na moni bati ka Mutoto quartier c'est Mbombi et tout donc moi ya bongo donc voilà ça fait vraiment mal. Artiste comédien va perdre bango vraiment belé et donc etikaki biso bongo te to préféré tout le qui t'a sur le terrain pour que to tala ndenge artiste parce que belé ba nous déjà ko spéculer message moko ya mabe concernant les artistes donc yango to préféré toujours to sabino que biso na Top Max to qui t'a sur le terrain pour que to récolter toutes les informations ya vrai fiable et information première main pour que tu lances les binotos like Sarabino. Voilà. Moi, ça a toujours scotché dans la chaîne Bino Top Max pour nous avoir une interview, tu interviewer ba star, ba ninga na yo, ba neko ko travailler na ye, ba collègue na ye, tout au long il y a éléments autres, ça le cinq beaux à la branché la chaîne Bino Top Max officielle. Voilà, c'est parti. Moi kaka moto te. Atika moto te la maniso. Atika moto te na pota na ye. Giovananga avani ngwende na lola Giovananga yo Giovananga abongi na loyembo nanga Zero more. Bonjour. Bonjour. Voilà, tu retrouves déjà dans la résidence, il y a artiste Pico, Maïndomba, collègue Nabino, voilà, il faut expliquer biso. Aujourd'hui, Samuel Liwane déjà comment? Merci. Ngai Nazu Samuel Liwane lobby mardi à Salah crise na nazalaka na répétition na yakate tellement santé pesala bien te chef moko ndaye ko benga ngai nganza ebisinga non ba informer nga que chef Pico asali crise na répétition ça nga passe azawa ebisinga hôpital place azanga binga pe nazobela santé zanga bien te na kosala ka effort
mardi soki na ye bon na luka moyen akende kuna ntango tokobi mardi apesi message piko akomi mwa bien oyo nyonso aomonaki akoki kotala ye ake kotala ye ntango na bimi répétition ayina artiste mosusu maître jaune ayesi maître jaune ngana okokende kuna te nakoki kuna te totalaka nzambe asala soki nazwi temps nakoki kotala na pana nanga mokoki kotala moto maladi bato ebele bongo eza bien te nde nakendaki lobi na vandi azobenganga kobenga nazalaki mpe connecté te bazobenganga kobenga o namoni na nini bayesinga chef na bino akufi nagangi mbala boko batemba nakoka kosiporte bashok te na badolela naza na pompage mosika baninga balali boye bango moko te match te sel na leli nakoki te aona bili na ntongo na bayoya transport nde ezalaki mpasi aza moto tomesalaki deja bien emaki nayebi ye alobaka na ye te alobaka te amesalaki karuya na bana omoni ezalaka mpasi ntango tobonaka bakupe mosusu mpe bakufi acteur bakufi toki mpa toki toleli tokuti mais oyo eza siko oya bino oyekoyebala biso bokore lisimo okufeli moto minene boye lisimo biso nde tokufeli moto minene boye balobaka te atukela pasi tokopeselekeleka bie semaine wana efizali ozalaka boye oya te mardi loko oye mardi oya te effectivement mpe nayaki te mardi oya ekoya sali pasi tokosibote te po topeselaki lisibo ya kufeli eza te parce que toperdre moto tolingaki topesa na biso piese eza pasi eza bazoka molimo na ye bazoka molimo na ye obakisa eza te atiki bana ngana bana oyebisenga biboshe ngana yebaki takomawa nayebisaka yenga biboshe lupango wana umeli kuna wana azalaki na se kuna nayebisa lupango wana eza lupango na yo fo somba ngo lokolo umeli kuna fo somba ngo abinanga moshe na osomba ngo ngabi okosomba ngo avec la foi nzambe asalaka so osomba ngo bango moko baya bapropose yo kosomba lupango wana nayoka piko akome awa eza pasi azamba tete azalaki mpe na matete kaka na liboso boye toza na matete donc esali pasi moto bomesalaki na ye perse ya monene mpona mouvement parce que omoni nde toza boye biso nyonso toza baartiste toa baacteur na kati ya lise boy moto anasani nalelaka donc omona mpena moto azwa oui bato bakojoue me bajoue lokola ye eza pasi ozomona eza ndenge biso nyonso nde toza wana ata lelo moko na biso aza te mpo bazwa motu baremplace ya journée tie eza mpe kaka pasi eza pasi tokoka te omesalaki ensemble fai tozalaka liwe ye awa tema osala en tout cas nde nazwi formation lobi lokola ye azalaki na hôpital ya mondeko nayebi te naza mpena na Saint Joseph azalaki na Saint Joseph nayebi te encore eza kuna mpo naza pena informe te naza pena informe te merci Taliban
te bana bazamiki bana bazamiki papa lebele ane yango ezokele na kosila papa na zapetaka bana na ye papa na zapetaka na bana na ye aya tweme bana mete sa papa kona komeka nani papa ya tweme ya bana supporte Zambe malamu Jehova, Zambe malamu mwaka kwa moto te atika kwa moto te la manaliso atika kwa moto te na pota na ye Jehova nanga avani na ngwende na lola Jehova nanga yo Jehova nanga Malisi bonheur. Atiki bana bana baza to baza yo. Baza. Na koli quand même bana. Il y a des 7 ans. Ce sont des petits enfants. Deuxième maza bébé. Et après dans dernier 5 ans. Alors, au bord de Bani, on va te la photo, par-ci par-là, famille. Zambe malamu Jehova, Zambe malamu mwaka kwa moto te atika kwa moto te la manaliso atika kwa moto te na pota na ye Jehova nanga avani na ngwende na lola Jehova nanga yo Jehova nanga abongi na loyembo nanga Jehova nanga lalaka te animbaka te Jehova nanga lalaka te Jehova nanga yokaka ngai nabeleli Jehova nabeleli Jehova kolo na ngai nabeleli Jehova afa kolo na ngai nabeleli Jehova jire nanga papa te kale poete adwe odio sali biso papa odio sali biso dwebe dwebe abiso papa to kale poete to kale osoka ndaku to kale osoka ndaku ya papi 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 ngai ya papi ngai ya papi ngai ya papi ngai ya papi
La ville est calme. Oh, ma gamine,
Pico na liwa. Donc, vous avez qui mardi la répétition. Et c'est une répétition. Comme il a air, il y a pause. Et tout ça, pause. Kaka Moutakai. Je ne pas détier le monde à tout, mais à Gangi. Ah! Après répétition. Tout ça déjà posé. Après Gangi. Ah! À Gangi sous deuxième fois. Ah! À Bumba Minase. À l'équipe la douche, à se soulager. Babimisi libanda boye alembi nzoto azokoka lisuku oloba te misu na ye ekomi jaune moko atatomboli ye bise telema bango na samba abi naza kose sentir lokola naza na makolo te nde baye kotombola epa moko ata na samba batie na kati ya voiture bakie na dispensaire miza kota sipa yo ti wana bakomi wana première soir abadi kosanza aoganga kaka asala kaka nde bapesi ye première soir wana aire moko akodose na traitement kote na nzoto waki mwa bien bazongi ndako ntongo etanaki bakendaki akram nde na akram azwa ye traitement après oyokaki vendredi babizaki akram babika na bango te baki Saint Joseph nde bakende Saint Joseph vendredi samedi mardi, pardon, lundi, on a Nora, tout qui est à l'hiver à 12h. Le côté à la Liwana, on dit que on peut mana bonbon. Le côté qui à la Liwana, moi, c'est n'habité, n'a dérangé, t'es à Tikalo à Lala. Tout qui à la Li, Hermo à la Mouki, à la Bisoka Boy, soit à Talinga Boy, après, à Tim Kunasi Anisson. Suko Yono, Lobane, Chief, Nini, Atika. Le chef plus connu, c'est quand après c'est quand on te défend, obétanga kabou, le chef, les années au paiement. Donc malobane yo quand pour ça va pembe ina yo quand vraiment très bien. Abi non le capoché on là la non zoité. Ngabi kela la babi boy pe non kokate. Les monstres bon sili aurait bien. Ndati muto alali mais sini ngala libotika ye ala la kaboy biso to ke iso kala mu ke biseka ke to kendaki ouais voilà là c'était hier oui ça qui vont et qui lundi est-ce quoi faki mercredi à 18h tout ye ba tout so ngana mo sima muke mukolo oyo ye asali prise na kata répétition mukolo va répéter qui a ça qui tena répéter qui d'après cette répétition ça qui va le la scène puis répétition à répéter passer ba physique être sur ka pause après quelques secondes ka to kaka boum aller le ko ala to ndenge bino mona qui avant aya est-ce que ça qui un peu nerveux ou peut azaki un peu ba comportement différent par rapport à liboso donc là il y a qui retard mais na kutela qui azaki na comportement est bien azaki bien maladie télé au moroti azaki bien. Ok, c'est plutôt Sikoyo, Ototikayo. Benoni, est-ce que Bosola Kinaye, avant de tomber malade, peut-être que les camons, un jour avant, 2 jours avant, au Bosola Linaye, on se souvenir peut-être. À ce côté que l'homme a l'oba est-ce que l'homme moroti, puis à l'obé, puis l'homme moroti. Tout ça va bien, tout ça là, puis on a téléphoné bien, bonne santé, bonne ibana et ça va kitoko. Bah jour on a fait une répétition mardi. Mais quand ta répétition, nous besoin battre avant de qu'on le bat, comme ça nous gagne la vie, comme ça physique. Et ça il le comment tikalo na mutu ko à ça qui me colonne. Bon, biso daki na simangana pris dana ome. Là qui moi retard pour faire des mopanzi pour toi qui retard. Ce que ton nom déranger na sima, il y a on peut se répéter pour déranger. Ai bisi biso abi, so besoin pour ça travail, te boki banda. Botika ngana sa musala. Ile ko suka lobe na ngaka yango wana, lobe na biso misa to wana. OK. Bat bazol spéculation bano koma mingi. Papa liwana. Ko so mutakufi makambi pas vérité pe bimaka. Dites-nous un peu. Président la désobé na minute wazapi. Ah ça Paris. Ça fait combien de temps? À voyager samedi.
Vas-y samedi. Oui. Vous répétera la journée. Tu répéteras mardi, chaque mardi, de 9h à 14h. Après voyage, après sauver 3 jours après, les oui, oui. Parce que vous savez vous communiquez surtout. Non, tout ça, ni communication, ni réunion, tout ça, vous avez contact Diana présent la désobé? Le directeur, le chef, vous avez contact. Ok, ça va tous les là yo, pour tous les positions, nous sommes sur message n'a pas promis de parler na bino hein, ba bino ko na ba réunion te hein. Biso mo na ba réunion te, tout le monde na ba réunion. Tous ala na ba réunion pesa ma pas major tous alaka. Tout le monde naka, chef na biso ki na ba réunion, kapita ki na ba réunion, ba musantu ba michu tous na ba réunion. Tout le monde na. Ton message au pesa na ba comédien, na public na yo. Donc eza ya biso nyonso. Eza ya biso nyonso. Oyo ezwi piko ezwi biso nyonso toza na bolingo tolanda te ke oyo bakendaka baréunion te bango bazalaka boye te so tolandi bongo eza mabe makasi eza souci toza na souci toza na bolingo parce que liwa eza nzela biso nyonso lelo ekoyi epa na biso lobe ekoyi kuna mpe intel lobe ekoyi kuna mpe intel eza mbila etelaka partout toza na bolingo eza liwa eli biso nyonso non tobakala na bandeko na biso toza na même morale toza na kimia vraiment. Voilà, nous avons matanga. Nous avons besoin de locaux. Nous avons regretté. Bino bolingi be émission internet. Vous êtes trop fermé bino moko pourquoi? Bon, on a évité vraiment. Il y a des associations qui s'intéressent à la boyate. Ça va faire. Elles ont envie de qui m'a fait mission. Bino soit fait bino boyara. C'est toi qui m'a dit. Comme si vous avez conseillé moi présent ça bino tout. Non non. Présent ça consigne. Consigne est à respecter Moussa Naï. Journée ya musala ya tournage répétition respecter yango so ça ba engagement banzonzi so engagement tournage boye yebisa muto abengisa ki wana les jours o bengisinga nazo occuper na list boy au travail après matanga c'est de l'exement mikolo les dans la émission la plateau la biso pas de problème merci beaucoup image tikalia merci voilà toujours continuer kaka toujours continuer la muntu na lik azolo ba maloba jusqu'au temps ozo lela de kono pikozo lela na malobani. Oh, mais nga nazolela ye pona ba bien fait na ye. Omoni bato belé bon, oui c'est sûr. Soki muta kufi bato balobaka malamu mutu. Mais liwa ya chef nanga piko ya ndeko nanga ninga lali boye. Soki bato ba oloba malamu na ye. En tout cas, c'est ngo ya fraternité hein. C'est la fraternité même ata na kata famille na ye. Na kata famille na ye parce que moi si oya bala tout ça pas na yebi bien moi famille ça to yebani osomona na yebi na yebi témoignage à piko depuis la famille c'est na libanda na musala na yebi donc azaki malamu azaki malamu pona biso surtout pona biso ba artiste ya List Boy Fondation azaki malamu pona biso parce que moni musala aboyo kusangisa ba expérience so moni to zake belé mais cause la chef ya groupe la chef de discipline bazali mutu azana ndenge na jijaka mais yeso ka yoki pom na yo ko gérer ngo a gérer yo penza pena gérer ngo abomi yo pe ba moto pe musu ezali kamo pe boye ba ko benga no pe musu ba révoquer yo musu ko za pe pénition et vie ko sala ka boite abomi yo moto parce que azaki bien a mesana ko liana baninga akoza na muki ata ozo batu bo vanda ba ngomela ba liana bango donc azalaki bien malama mutu tango azalaki ne malamu foko ba malamu na ye azaki bien na biso. Merci. Merci. Je connais ce temps ce micro nanga yo lekino ko to lekana wa. Atom ce micro nanga asuka bo direct bo comprendre tam susu mo na pesi caméra mon Congo. Polo Bilele, présenter à condoléances. Ouais, merci. Ce qu'on lui oloba témoignage pour kanisa piko pour kanisa nani. Na ba œuvre na malgré mon analyse boité on a un standard. Moi, je suis de Londres. Mais déjà, standard, analyse boy, ils ont eu l'eau au moko. Tel a œuvre vieille. Et puis, on peut se vite fait la répétition. Au moment où on va bosser, on va boyer, ma dimanche, l'antenne A, vite fait. Au moment où on peut venir à Libaya, on va taper dans ma bouquet TV. Au moment où on peut venir à se déchaîner dans le rôle. C'est-à-dire, Naïbi Kaza bon acteur. Et puis, bah, témoignage. Ils ont tellement mis un groupe parce que on est pas salarié.
On est basala na ye bayebi ba kanda na ye bayebi ba gentillesse na ye bayebi ba tana nyos parce que on est passer ba bon moment ensemble. Biso bato di banda groupe tous se fréquenter ba vite fika ba matanga ba fête ba match et tout donc nayebi vraiment beau personnellement disparition na ye eningisi mokili parce que c'est quelqu'un de bien malgré Mututu soit d'ailleurs comme vrai mais yé au moins que aza muta bien muta calme muta barankina ba momite Mututu qui a ba rando pete ya ba guerre d'esprit te ya ba main noire te ya za mutu moro vrai ni tozo ka ba témoignage na ye donc yo na vraiment Mututu a qui surpris là tinga na yibi kuté ka sala crise na rep na yibi kuté ka ki na hôpital et quand on a quelque part là-bas, on se détendre, esprit nga na komila musantu. Na PCK musantu boni, abisinga bien te. Na bisi obeli lisusu habité chef Pico akufi. Maman akati phone, maman na bengi nzelo, ser na biso poupée. Et la bengi noki makelele neti dans mutu da kuda bati, on n'a pas vérifié information yoki. Mais la carte la coach na Facebook na moni ba publication déjà donc yo internet après la bengi président Samba a confirmé que grand pote atiki biso te même na matete na bibo na ko l'exavement 48 heures te il faut na compatir d'abord la famille biologique et puis la compatir la famille Lisboy et après to yeba programme place ba rocha matanga so zalaka na résidence na yeto Lisboy ko sala ba organisation nango après to dépendre na programme ya famille na groupe on sala ninge ba opesa mais sauf que na bengaki en Luzolo ba ki place mon avait la dit na vie de loin na 2 minutes na la duchesse ba ki na be émission sala salawana donc là bengi on sabi singa ki avant de panique ko il a dit inconsolable on a dit que soda na muta ki général na vraiment ki azaka courage place azali vraiment ta ki petit nae na peut ça fait dans la dia so pour na yebi ndinga linga mouvement nae donc on peut ba courage à surmonter parce que isuka leli makasi bongo ba ser na ba actrice na ba acteur ba zandenge ni voyez étant que Spiegel a remonté choc oyo na biga facilité mais ça ira donc on a rolo ba vite faire ngona tout quand bande quitter sa maladie donc merci toujours continuer qu'à toujours na ça bien donc continuer faire na yawa toujours continuer ba besoin d'adaptation direct donc toujours continuer et ça m'a passé au chabino micro mais ba toza pour cette information hein peut-être vraiment yo ça qui n'arrête mkolwana mkolia ça écrit ça qui n'arrête il y a qui avant et que écoutez pas quand la biso to komana il y a 4 à 9h mais c'est comme si ça allait sur 10h à 10h20 10h10 beaucoup mais il y a 4 à 9h ce que so moni au komada ba 9h moi ba 40 bo faut ba kumbuka mbang poso ya zawana au monde tunamtana msala na yeye usipelate mais qui n'a coûté abia na papa amoni bopangusi ate peut-être que tu y so kazala ki alinga pangusa ngaba chef depuis journée ngai na pangusa awa mutapangusa awa tantine monga zaka danser ça deux fois il mutapangusa mkongo pe na mona kaite alors bola tabatu so ba pangusi bola tabulati ando perception physique wana en tout cas physique ya pesa ke likara makasi abimisa ka pesa souffle nyoso ya ye mais eza ondo kindoki azate chef lemso ali akite physique ya sesa biso eloko mo ateki biso to sabo yo selbo le tout tel beaucoup ko funga misu te vertige abi botelema maka bon botelema ninga sala biso ye pas sala kyango aselbo sala le to funga to ko funga misu vertige to simbi miri mo pa telemi feza eloko vertige sala eloko anande saliebo eza undoki onite ngamo prenga na kwe to telemi biso nyonso kwa sala ki makasi na répétition te na salisa na sala nini physique bonté ya jour ne leka ki peza d'apo na yo e ko sala cause ya oye mimi absala crise ya mwana te asala physique makasi le na sali bongo pona biso
tout le monde qui eh le bien tout seul physique ma casse bien o ka pana nzoto bien ngana eh ba bloka boye bien na malam o kuti ya ofele kena ke pesa mbongo na stade to bandi ko seka bando seka kuna dora to bandi ko seka ti alobi ona kata bino era pause ko to bimi libanda tuzana musantu na mukwata tuzolia mapande to liaka wana mukwata ya tikelinga bidwa mai style langa namoni bakoti mbango na kati bakoti azobima mukwata ki ademari mutuka bimisi ndenga bo nani musantu sikoyo esali bien te koti babimisa ye bakoti na kati ya voiture mukwata nini akende te ko akufi te akende te ko akangami wako koloba te azaki na yazo mona asengi kutu botala kuna saki na ngai mais azaki ya kolala bona makula musantu saki na ngai za kuna saki na yemoko oloba saki na ngai za kuna amilo akoti mbango akiazweli saki apesi pa tumuli boko bazwi de baki hôpital to yebe loko wana salaka pe Angela Bongo celle physique akoyaka Angela pe akeneka zo traitement zungaki pona chef te be kaka yepa ke akozonga ne kan ningi saki Angela ezale mso liete fi tsale loko moya makasi nde sala bongo to lera ye to bikazo ya kuzonga to babengi mwasi naye bato bakende naye bazongi ba continuer répétition to mona ka loko ezaka do loko mo pepe mo ka mke le kanango ikolele kito bengi téléphone ezo sonner ba oyambate avant-hier na bengi ngabitika na benga na président chef na bengi chef Andimi chef pikondeli azolo basiko on dirait azana biloko na mungongo chef yo mungongo no bien tete na za bien ngala bien usoko za bien mwana nzamba vanda na hôpital te oza tata bana vanda na hôpital te na kombo na Yesu telema bokanga bisaka na ozonga ndako bana ba oluka yo amen pour pesa même na zozonga ndako na zela docteur ngabi na roya na pokwa avant-hier na pokwa ngo zaki siko lobby na ken lobby mercredi ebe zaki mercredi zaki lobby kana bite na kende tala ina vona kutu na wilere pa darling na mbule zo beta mbula kana ba matanga wana ata 20h na kota pe na mwana kuna na kende ka otala na mona kama ba 20h wana surprise na zaki na batu erele kinga bia na oketale ka talobi kuna na moni nani ba 23h mama ida beninga Upete, chef Piko na ninga kuta 6 atate. Na longa oya bi chef Piko na boya ka 6 na bandika ugange skala za kiwa. Tiba tumakoma kanganga na wile. Na homo lukadres na ya aikoma ibutu na kokati na lalite bandalo bina zaka abu. Pasi chef na biso. Oh papa. Esobeti soka zate ayebi kuna Piko ndaza kuna. Makamno c'est ndo bomona keleka na ba télévision makamno so na ba tournage comme ka Piko news yemta sala ngo ata président na été Piko za tena mtalanda kina simu izaka nitsun wala izaka ba chef nani izaka Micho chef Ngache nani Peter na chef Samba mais landi na Jampi opeza landilaka makambo nyonso po ezala bien po président motema neza na kimia bike nde na tiki kuna makambo ezaka Piko. Merci. Toujours continue toujours interview na biso ya fano kotoyo koto mitapeto kabola bakiti po ezala bien. Voilà, en tout cas boiti ko la information moko wa iningisi pe ba mitu na biso mais tozonga place wana tout le bela pena to fanda tout le bela dans le cambo ya physique basala ki on mais tout continue toujours mais la sengi na opa yo le la mingi tout ça interview pour que ces informations pas battre kanga pena motema bato ya ki oleli mingi bablo ko ngo yango o le la pe mingi wa to ki se comme sur le cambo nkolango ba pesa service ba physique makasi yo pour cela qui merci pour la parole nga mardi yango na bengaki na téléphone na bise chef na roya depuis au déranger nga malaria na otepe na ba perfusion mardi na roya a insister na kuna ba voice auto solola ikina na bengi appel normal ton na yeseka na roya tabi oyebi ke président linga bongo te yemo pe chief linga bongo te ke zanga na yo eloko nyonso mais tournage répétition fausal aboyebi ke président samedi fois voyager faut bino nyonso bozanga bien chief nga santé abi yaka akati soko yete talio mercredi aux en tournage akati na bando sele ba voice
aboya ta ko répondre nga akomeli nga kaka na lobby yaka na forcer na ekoya okoma na komi magana komena retard na ese chef oh yo na yebisa ki oni na kutia na balinde cha gangela na 5 pardon na kuti mais ya malade nde to kakao mutabeli to bande ko bela chef biso ando bela te era physique wana déjà vous avez quitté era physique na yeko kuta baninga ba sa physique ngape na kiko changer lamba ona ya ko okuta mais ya ko bela penza nde to yebeli chef na biso abela ka so yeso ko bela lobaka ata biso moko so to yoka bien ta pesi biso physique o se chef na oka bien ta biso za mpanzi po ni kabino bobela mardi olingi musala te. Bon, il y a maladie peut-être qui était que chef ou soit tondo ka bando ko bela liboso avant ya répétition. OK, ce qu'on dit tango ozo le la mingi penza. Ozo la pikozo le la na likam nini moko to mibalozo canceler. Chef piko na benga ke kutu chef tenga benga ka ya doueme. Donc, son on benga ka ya doueme, olingo senga permission. Ya kare chef na lobby ya kakande ya lobby bongo dans bola moise belé to le baka bola mo mutu te soka kufi nga chef nde na kota wana muta ya mbangai chef wiko po lelo nazwa salaire nde nazwa na list boy eza grâce na je me suis la vanda ka boye bisinga ni on vandi mama bidwa ya bando benga ka bidwa po komo na mboka bidwa ya elia o vandi boye ni chef lo te na ampiaka ba monoka moi soza mpiaka yaka abi omoni ya kocha liste salaire chef merci petite sœur nanga kufa na makala basera ko basali nzela te kota ngondo Maria kota mort ngondo chef alandanga wana na lemba na ofute na lemba bengi nga ebisinga toza awa esika résidence esika matanga eza petite sœur na yo zawa bazali na mukwata na Jean-Pi na ya bo lokwa ba jina kuti ve chef nga esiko batu ba obotola batu bilo ba chef alandinga ti awa elo chef marka nga yango wana donc eza msupe na kepere pour boye na zangi pe eloko ya olia na nini na zangi pe eloko olia na moment oyo ya pause ya doueme na ana sombela ngaji bidwa ya bino bozanga kaka ya doueme yo nde papa donc ye moko bande ko mi benga za fulu soki tondi ntango ekobimisa sulu boko supporter te chef ayebi kokabola te ayebi kosangisa ye asoko oza likambo oexplike chef boye boye na nde koya repete mpona boye boye akocomprendre yo te ebe kokabola abande koboya baquerelle na groupe ndenge ezala oyo na oyo balobana te oyo na oyo te ye so ayoki bongo te awa biso lisbo eza lisanga bomoko ande kolinga te emsu na era repopo bo nini tosisi ba répétition ozwa bino bo mibale misatu kata bovanda na sanzete ya bikapi wana bovandi bozo seka de chef moko social témoignage la malamu mingi c'est mutu ba témoigner pona boza malamu à titre de rappel tozali awa na quartier Mutoto na commune ya Matete numéro 27C ezali bongo résidence de Naye ya Piko président la dia sobe azana voyage azali na mikila poto mais président sobe azali ko la tangsima misu chef ya groupe Naye donc après sobe au place mbaka groupe atiki biso azali soutien mais le restant biso ka passe ça qui ba témoigne to zwawa et pété à biso nyonso na on continue toujours boss qui zende na opesa caméra do vraiment na mona fanda awa tout la pena bien na bandeko mbote pour ça ma condoléances merci vous savez combien de temps la groupe de Lisbonne na sali 17 ans 17 ans oui na yo monde so beaucoup na âge ni akota nazali muke parce que na boti quand na Lisboy voilà président la deux sur un voyage alors bi que na répétition mukolo wana nde mutu makamunyo sukaki ba physique makasi wana o basalaki yo pozalaki sur mardi wana nga pe nazalaki na répétition ouais
biso soto saki physique nga même voir mère kutu balimisanga na régla ki même jour ango. Oh là là. Si nazaki pembe na ma poupée na to comment comment dirais to sauter. Oui, tellement na sauter ma casse sentir pena elle si certes donner pembe ngabi sentir que na mwe ne na kakle ngo bimika brisque na physique pour à peine qu'on sauter na kita maman. La physique ezalaki makasi mingi bosalaki mukolo wana. Oui, c'est physique makasi donc tellement baki le corps d'un artiste fait à la souplesse, flexible donc c'est normal les gens physique. Faut corps à la peine la souplicité nango. Donc yango na tout ça là qui ango. Moi ma relancement ya muscle tout là tout ça là qui mais oh baki que ningo bozo bouger monique ko déranger yo ko sala te. Oui, au moins que vous comme vertige au télémi place yo zali pour et bamba yote. Quand même on a respecté les chefs Aloba qui moi vertige biso au téléma yemo pas téléma qui. Mais yo pour santé vertige. Si na santé pas vertige donc ma bé mais na téléma kaka. Mais ndo ça comme na yo zali bosso na ye. Oui. Ya adimsa to makasi et puis mutu makasi ya. Oui parce que yem to appelle sa physique. On y fait ça lango bien pour biso to landaye. Donc on ça physique ndenge pena et ça les manque. Lelo présente biso bino bana Lisbonne au pesi biso message ni na ba fan ya Lisbonne. Vraiment ils a parce que ça chef Pico na groupe na biso Lisbonne Fondation ils a vraiment passé parce que aza papa pas même na groupe na paroisse place azali même na musala place asalaka donc so botamu si micro bozwaka ba nouvelle malamu pona et surtout ngayo donc ces derniers temps soka moni chango lo barate ngabiko chef ezandenge nanga na mesalaka bongo na ya musana ngesini na kenda et na mona ko zara attitude moya manga bi chef ya nde nanga et pas que place asalaka kuna na musala akekuta na muto ayebinga chango sikoyo abetela ye histoire na ngai chef aya lukanga mishango na komo peso 10 000 respect ngabe chef po ana habite na kuta na mutu mo ayebi yo batina mona ko vanda no boye ya ndenge na ngoya yo donc okoli bongo vraiment selenga subia ko mona o ya leki ngai aza niveau mona ngate na âge azana mukolo en plus na musala ayebe belé o apprendre nga lelo chango le peso na kene émission to na ke place moko tozo jouer ndoro ya président na biso to représentera ye o yem tate ya biso théâtre la kisi boy caméra uta boy filmer boy c'est chef Pico so na yebi mo ba pratique belé c'est grâce à lui aussi donc bola mo eleke belé papa eleke belé vraiment donc chef na biso pe mana kimia donc Bolamo eleke belé yo basani na nyonso na tuniye ya bakisika eza passe apesi biso passe ape biso passe makasi wana azali chef na biso azalaki bien azalaki bien mpona biso atumbolanga kaka so amoni nga bandi otumbolanga ezalaki nde kutu lelo nde naoloba nabongama partir ba 10 heures nakende kotala ye nake kotala nde naokike babenga babi chef Pico akufi bon esalinga passe naokoka kute passe vraiment passe bekosala physique yango te nga mardi nayaki te jour ya physique nayaki te me nabengaki ye nayese chef Pico naokenda papa hôpital me noya mwa retard efinga kozanga te ata 12 heures yaka kaka nga bisava noya nde pe nayaki te nde bayo benga nga befinga chef Pico asali crise nga natiki kutu ta natiki papa na ndaku nde na ye na bino olande place aza na ye pe wana namoni ye awalelaka mutema epesi soka mutema passe noka mutema passe biso tosambe tobi nzambe osunga oyokano bien obika sava nde topesi mbote wana nde tokei bandana pe tilo nde nayoyokano veke akufa elobi alors nati ko message nzo pesa na ba fan nyonso ya Lisbonne ya ba fan nyonso ya Lisbonne tolelaka papa tolelo lengo biso nyonso tolelaka chef Pico wa chef na biso nyonso toleleka oyebi eloko moto ntu